Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas Noko Yabana, toujours comme il se doit. Na elibino nouvelle à sika, nouvelle à bien, et zana bao déjà bayebi. Na bao nan bayebi, te en tout cas na zo fungola bino. Po ndakoyo, chronique du net, c'est une maison de nouvelles, une maison de surprises, une maison d'analyse. Alors merci toujours à ceux qui prennent du temps pour me regarder du début jusqu'à la fin. À vous qui partagez mes vidéos, en tout cas, je vous dis merci. À vous qui aimez mes vidéos également, je dis merci. Vous qui m'encouragez par des conseils sur les vidéos, les commentaires que vous faites là, ça me vaut droit au cœur. Je sais où je trébiche et comment rectifier les coups dans des prochaines émissions. Alors aujourd'hui, comme le titre me l'a dit, Nana Ketchup, Fali Poupa se sont mis d'accord, se sont vraiment parlé et ils ont décidé de déménager à Belgique. Je ne sais pas s'ils seront à Bruxelles ou dans les Balais, mais je sais que Bazako déménageait déjà à Belgique. Ce qui va au Congo, va coller fou na Belgique. Ça, c'est une nouvelle qui vient d'atterrir Kalamingité à ma possession. Alors il fallait que naibi sabino sika pourquoi Belgique, pourquoi balingi ko vanda isusu na Paris te na France te, pourquoi ils ont décidé de déménager en Belgique. Est-ce que ezako pesa Nicky Menga espace? Est-ce que fallait akomi ko banga ko kota ko vivre na poto pona ba pona makambu? Est-ce que Nana Ketchup muto a forcé yeba longwa na France ba kende kuna? Lelo bokoyoka nenge batu bakomoloba eza po mwana na bango ya mobali azu contrat na niveau ya Belgique ya football yango ake kuna. Me loko nga naza komituna, notre frère Marco 6, notre enfant nga naza tonto na ye toujours, ye deja aza mukolo. Est-ce que kende kofanda kuna il faut ba parabaza la toujours wana? Je ne passe pas. Na mutu oyo penze bi makambo ba jeune neri bazalaka balinga ka pende panda tamusa akofana na camp po mwana wana zui contrat ko beta bal tamusa akofana na nini na ba college wana ya entraînement. Est-ce que za nécessaire mama na e azala toujours wana e bongo bana misusu pona ngai visionnaire ola na lobaka toujours les visionnaires. Je vous dis que ba bangi entourage oyo ba bangi makambo oyo e uti koleka na France makambu oyo ba femme intelligente ba uti kola musa ba femme intellectuelle oyo bazana vision ya ko défendre cause ya mwana mwasi ba bazana na nini ba simbi makamba ko défendre cause de la femme, droit de la femme yango ekimi sita mutangu mususu fali na niveau ya Belgique. Biso nyoso toyebi ke fali azalaka wana paske maison production ne peza la kawana. Me loko na yebi sika revelation na ngai yangoyo ba revelation za ko bima yangoyo soki fali a décidé le loko déménager ko faire en tout cas faire aza ko faire déménager Nana Ketchup na niveau ya Belgique, c'est parce que alingi azala na azwata na ependa ya kolekisa pembeni ya Nicky Menga. Yango na yebi saka bino Nicky Menga za mwasi moko victorieuse aza mwasi ya Nzambe. Makambu na ye kolela na ye, maya miso na ye wana, elelo na ye pena Nzambe ayoka ki yango. Nzambe azako pesa ye nini ba retombe positif. Nzambe azako pesa ye, azako akomiko reponde na ba priyere ya mwana mwasi oyo. Soki lelo, Nana Ketchup akomo banga kuvana na niveau ya Paris, ya France wana, andimi penza demenaje. Eza blagite. Seke ni kime nga simi pena makambu. Lelo soki Nana Ketchup ya kimi France, ya kimi penza, kimi ya kena Belgique. C'est parce que ni kime nga si ya beti pena na mesa lobi. Non, c'est non, trop, c'est trop. Yango boza kumona, bango deja entre bango, bakomi ko deside, ko demenaje, ko tike la ni kime nga penza tere mobimba ye moko. Po si ka eloko nazako sepela na makambu wango yoso, fali akozala na liberté moko boye, akozala na liberté pena akosakana na bana ba mapasa na ye, na bana basi na yo bazokende na ba université bano baza pena trop intelligente. Donc kosala pena kitoko na famille, basala réunification moko ba bana kovivre pena à l'aise. Lelo tomoni ke
makambu oyo bana basi oyo penda ya mba, ba association ya timi bazalaki ko sala bazai ko kolobela chaque jour e bandi ko bota mbuma komi ko bangi sana mutu na elombe elombe komi ko banga elombe ya kimi tomoni ba photos ka ba Instagram komi ko zonga lisusu ndire bana mike ondire ba adolescent na ba réseaux sociaux ba mama ba loba deja bango ba bota ba ko bazana bana plus de 4 me ba vite ba photo baza ko tia basi ya ba star baza ko tia ba photo moko boye en tout cas kito kote eza ko lakisa pena échec munene yango naza ko loba e naza ko tala surtout page ya Nikimenga mwasi oyo azalaka pena discrète makasi ala kisaka ba photo te aza mutu amesana deja vi ya bomengo azana makambo na pe na donc comme la kisaneti mwana mukeza la ka epa na yete par rapport na ba adversaire na ye omona ba photo ya ba Instagram ba photo bana mike ba Snapchat ba photo moko boye on dirait bazana no kolukisa mibali na vi en tout cas pona ngai na sinamoni victoire moko na sens ke fali poupa de abimisi nani mwasi nami balé na niveau ya France abimisi a keko bwake na Belgique pour comme ça hier a kotika la wana sala penda enjoyment a sepe la penda a savourer bonheur na ya kala a savourer penda bolingone ya kala ya Nikimenga a sepe la penda na famille na ye o penda famille ya solo nga na mona ka famille ya solo parce que ndesika abande la penda vi esika azuela bomengo na famille na ye oyo ya Nikimenga yango sika lelo bino batu tu oboza ko soutenir Nikimenga bino batu tu oboza ko soutenir penda cause ya mwana mwasi oyo bose pela parce que fali lelo a décidé ko bimisa kolongola nani nana ketchup na entourage nyonso ya niveau ya Paris ya France mobimba bengani azongise na niveau ya Belgique bakofandise na ba matonge kuna mais sinani Nikimenga mikolo ye mtu akozua nini ebonga akozua lisusu kurone na ye ya kirene ezongeli penza ye lelo bokomona ekozua mikolo ebelete bokomona makamu na zoloba lelo eza kokokisama fali pupa kotika la kofana ne na France akotinda mwasi na ye ya mibale na niveau ya Belgique donc ya kotika la wana na mama na ye mwasi na ye ya motema mwasi na ya liboso mwasi oyo apesake pena nini amour vrai mwasi oyo alakisaka pena respect et pa ya mibali donc fali pupa kozonga kosenga ba pardon na ebika kosenga pardon na ndenge ya malobate mais akosesquize na ndenge ya kimwana mobali na ndenge ya ba action na ebika kosala yango bokomona ba action fali akosala ekolakisa penza pardon na ba esquize oyo aza kolakisa parce que bobo sana teke soki ya sali kaka biloko mususu ndenge neti akoya kobungisa pe kote bana mususu kote kuna sika fali aza katikati ya le marteau et l'enclume azoe bate soki ya nage ndenge nini mais victoire ya lelo toza komona bino pe batu ya bolinga ka team nikisoi botali penda bo analyser makambo yo bomona ke fali pupa baniko bima na nini na ba singa ya satana komi ko mi libere parce que soki lelo akomi ko fana na France ye moko atiki pena mwasi na ya mibale afza la musika na ye eza kolakisa ke akomi kozonga na rezo akomi kozonga su na bomoto na ye akala akomi ko remarquer ko reprendre connaissance ya koyeba ete mwasi na ye na bana na ye penda ya liboso ya légitime wana pendo baza na buku ya légitime basi bano ya boti pena na niveau ya mariage bana wana baza deja wana mama za wana esika zwa kabomengo pa mama wana donc azana chuate azana eloko ata moko te oye kosala au akima lisusu ndaku lelo deja ba délivrance ba pasteur ebele bazok baza kosambela pona fali ba pasteur ebele ezala ba donc ba nakoloba bakombote ba pasteur baze belo baza kusambela pona fali soki lelo bomoni ba deliverance ekomi kosalema ezala ba gloire a Dieu parce que lelo mwasi na ye ya mibale soki auti azongi mpoto akoleka direct na Belgique comme ça Nikimenga ba pese bomengo nyoso ba pese espace a se défouler a se pela a vivre vie na ye ndenge esengeli a vivre
yaza mwana poto au kiko vivre sou na wafaso ya kuyaba stress ete. Aza mwasi oyo abongi penda na esengu. Aza mwasi oyo abongi na kosepela. Yango bino ba team niki, bino ba tubolingi penda team niki azala penda na place na ye ya nini. Place na ye penda o esengeli azala. Boza la toujours na pona ko soutenir parce que c'est la fin qui justifie les moyens. Lelo toza ko mona ki makamongozo kende na suka, me tozo mona pe position nini makamongozo ko kende. Mwana mwasi oyo en tout cas aza mwasi oyo foto supporter jusqu'au bout malgré bilobela ya batu to supporter tina suka. En tout cas noko ya bana lobby pe asili si.